monde pour votre contribution et votre participation pour l'émission précédente. Nayoki baréclamation nde bolobi, namoni bacommentaire. Lokola biso bacongolais, spécialité na biso komona kofinga. Merci mpona mafinga na bino. Je crois que peut-être j'étais trop en colère l'autre fois, nameki mwa moke mpe kosilika korépondre ndeko na biso Bokechu oyo aza papa, mais papa moko vraiment nayebi te soki baproblème to banzala to basusi to likunya ezocontinue na niveau ya Poto esika azali, mpona kotia bato mal à l'aise na badimension tout. Vraiment, je sais que lo nyonso na ebandeli nango ezalaka mpe na suka. Ozosenga bacongolais bafongola miso, batelema, baloba, mais yo moko congolais liboso ozolokisa bacongolais soni. Nazongi so mpona ye biso pour la deuxième fois: changer mentalité na yo. So ochange te, dans pas longtemps makambo moko ekomela yo, Nzambe akofrappe yo fort, parce que okokotia bato nyonso mal à l'aise te. Même Nzambe na likolo aza d'accord te na makambo ozosala. Zongela bima vrai combat na oyo olobaka wana na ndenge ata normal. Oyo komi osala ekomi bima liboma, c'est la folie. En dehors de la folie, je pense que c'est la famine, parce que tu as faim. Baposte ozowela wana, ozoluka keno ozobwaka bato mabanga, ozolobela bato, ozotanga bakombo bato bapesa quelque chose. Na comprendre kwano na nzala, mpo so ozalaki ya kotonda, okosala makambo osala te. Bosangani, yo na collègue na yo mpe ya Tintin, bino na bino batintin, bovandi bino mibale, bozofinga bato bazobunda mpona mboka. Le président de la République oyo ofingaka chaque jour, omata okita, aza kaka président na yo. Oyebi yango mpe très bien. Mpo na vie na yo ti orêvaka na un jour, jamais okokoma président. Olongwe président, ozofinga mama ya président, ozofinga famille ya président, mais bacongolais bazosoutenir yo. Bato bazopesa courage aloba mambo ozoloba, mais baomona danger ya makambo ekokomela yo te. Bato baencourageako wana oyo bapesaka mwa ba 1 euro, ba 10 euro, ba 20 euro wana, parce que tu as faim. Souci no ezaka ke un jour mpe la Congo bapesa poste moko to gouverneur, soki mpe ministre, mpo olia, obongisa famille na yo. Mais pourquoi esengo ya bandeko mosusu ekosala motema mpasi? Oza mokolo na éducation, nazwa na kofinga osi nalobelako déjà, nafingaki te, mais na expliquaki yo ke oza mokolo, zonga motu. Vraie distraction ya bana Poto nde eza yo. Yo nde ozodistraire bato. Ntango bato bakokozala baluka bambongo na bango ndenge motu nyonso adébrouillaka, mais yo vraiment ozwa ta na yo ya kofinga basala Nzambe, ya kofinga bakonzi baodirige mboka. Est ce que yo Bokeci, so bapesi odirige ma Congo, ozala président de la République, na niveau nini yango oza nango nano yo kodirige mboka? Musique okoka te, politique osala yango ya batintin, parce que un bon politicien peut pas faire ce que toi tu fais. Nga na oya Poto wana, na oya Poto dans pas longtemps, na oya. Soki mpo olingi ring, batie biso mpe ring. Soki mpo olingi débat, toke na ndenge ya débat, mpo oza politicien te. Laisse la politique aux politiciens, fais la musique. Bokechu, zongela musique, c'est pas encore trop tard. Tomona bapapa na biso mosusu ala otanga bakombo te, bazwa bachance na dernière minute, abeti kaka nzembo moko mpe bakomi mpe so na succès. Tikela bapoliticien politique, mpo okoma osala ekomi théâtre. Donc yo kutu na minute oyo kutu, donc oza grand comédien ya kosakana te, mpo komosekisa no bato na bapale. Olamuki na ntongo, tu parles de bêtise. Olamuki na ntongo, liboso ya caméra na ozoba buzoba. Yokela ta mama, madame. So ozalaka na madame, so ozalaka na mwasi, nayebaka te. Respect mama, avec beaucoup de respect, conseiller mobali na chance ya la vie, mwana na yo ya mwasi. Benda papa na bino matoi. Bacombattant, j'ai beaucoup de respect pour vous. Boza bagrand frère, boza baaîné, je vous respecte beaucoup, mais combat oyo ndeko na biso oyo azokende yango eya su combat te, ekomi kindoki, kindoki ya kindoki. Awa osala boye, moto aoloba aza te. Bato baobetele maboko, azofinga bakonzi, azotonga, azoloba bizoba, boto aolobela aza te. Mais kaka ye wana azoluka azwa poste na Congo, kaka ye wana azoluka mpe batia ye nde batie bato mosusu oyo ozofinga. Avec tout le respect, monsieur Patrick Bologna, ozofinga ye. Papa chéri JB Mpiana, ozofinga ye. Président Naso Félix Tshilombo, ozofinga ye. Mon pasteur Moïse Mbiye asali eloko te, ozofinga ye. Bato nyonso oyo ofingaka wana basala yo nini? Mais luka biso bacongolais tolingaka na biso te. Na bacommentaire bato baofinga nga mpe naopesa conseil ya motu oyo tokotelema soulèvement populaire. Ozoluka nano zelo omona vrai soulèvement ya bacongolais na niveau ya poto. Koma motema mabe ya boye, ozwi numero ya la police, ozopesa yango bato babenga, balobaki concert ya te. Bon, soki Moïse Mbi abeti concert wana te, yo oganye nini? Bobundisa Héritier awa, concert ya Olympia abeta te, boganye nini? Papa chéri, concert ya Zénith baannule yango, toganye nini? Musique ebetaka te na poto, toganye nini? Mais kaka bino boyokaka musique wana na bandako, bokenda na banganda, bobinaka musique ya bamusicien, bobinaka, bokendaka mpe banganda te, tokendaka mpe banganda te, parce que oboyi concert ebeta. Mais yo moko oyokaka JB, yo moko oyokaka Kofi, yo moko oyokaka Fally, yo moko oyokaka Ferre, yo moko oyokaka Fabregas, yo moko oyokaka Héritier, yo moko oyokaka Robinho, yo moko oyokaka. Donc c'est-à-dire bacongolais tout wana boyokaka comme to wana matanga, toyokaka musique ya Nzambe na ya Nzambe mpe bolingi te. Siko toyoka musique nini? Même la Bible nous dit: ne jugez point, ne jugez point. Le combat du Congo, seul Dieu sait. Et nous savons que nous avons un nouveau président. Moi, personnellement, je crois tellement en lui que nayebi ke Nzambe akokisa rêve ya bacongolais et le Congo sera pas le Congo d'aujourd'hui. Bino bozalaka na poto, France oyo okomisa na Boketu, yoyebi histoire ya France, oyebi mpasi France emona mpo ekóma France ndenge ekomi wana. L'Europe, les États-Unis, tout le Congolais arrivera kende libanda mboka. Mais si chez nous, qui va construire? Nani akobongisa mboka soki biso moko te? Mozobeta tolo boya wana poto te, poto yango ya tata na yo to ya mama na yo to mokolo yo okufa, ta mosusu loko ochange nationalité, mpo ochange nationalité mpo ozwa mokanda, okosala bakonzi. Bon, quelque part je comprends que bato na poto, ndenge système ezalaka, tout le monde ayebi, toyebi système ya bana mboka. Avec tout le respect, moto nyonso ayebi mpona ozwa mwa mokanda esengaka mwa oyo toyebi wana. Mais tokitila charge wana bakonzi te, bakóma bacharge ya makambo biso toyebi wana mpona kozwa document. Arrêtons ça, très cher frère congolais, arrêtons ça. Je respecte tous les combattants et leurs combats, surtout les combattants qui se respectent. Je pense que si on a l'amour, il y a même ici na so bakendaka poto, papa chéri akendaka Paris, ve nanga nso nakendaka Paris, akendaka États-Unis, famille eza kuna. Ve nanga Fally Ipupa Dicap la Merveille azalaka na Paris, famille eza kuna, azalaka mpe na Kine. Ferre Gola pareil, azalaka na Paris, famille mosusu eza kuna, mosusu na Kine. Fabregas azalaka na poto, famille eza na poto. Qui encore? Beaucoup des artistes congolais baza na poto kuna. Pourquoi ne pas faire bacombattant baza sérieux? Bolongwa na Bokecu, po Bokecu aza combattant te. Bolongwa na Bokecu, bacombattant baza sérieux. Faire une réunion, soit faire une lettre officielle, convoquer les artistes. Bobengisi baartiste oyo bavoyageaka, oyo baza na mikanda, oyo bakendaka poto, bazongaka, sur une même table, bolobi baraison na bino pour que baactivité tozonga. Parce que en dehors ya makambo oyo tokoselaka o politique oyo nini, c'est la haine, motema mabe ya biso bacongolais nde eza na kati ya baaffaire oyo tout. Mais ndoki nde ya bandoki nyonso ya Congo eza yo Bokecu premier. Eza soni mingi, vraiment eza soni mingi. Ngai na olembo te tant que yo ochange te. Ngai na ozongela oka boye bere oyo ya signe ya commando ya commandement na kozala kaka na yo boye ntina suka. Bato yango mpo ofingaka, échange eloko moko te. Ofingaka président, il est notre président, il restera notre président jusqu'à ce que mandat na ye kosila. Baoyo bazalaka avant, ofinga, oganya te eloko te. Tomona ndenge obeta matolo, ozosenga bakonzi matolo. Eza soni. Congolais ye moko ennemi ya Congolais, eza motu mosusu te. Biso mo bacongolais, baennemi ya bacongolais. Ozobenga baannuler concert ya Moïse Mbiye na poto pour gagner quoi? Ozoloba 85 euros, 85 euros ya concert. Est ce que vous savez que monsieur Moïse Mbiye, mon pasteur, pour venir jouer na Europe, aza artiste et musicien, abetaka partout na monde. Bafutaki ye cachet na bato baorganize concert. Azoya na délégation bamusicien, bafuti ye babillet ya avion mpona bamusicien wana. Tu sais combien ça coûte? Hôtel bakovanda na poto, tu sais combien ça coûte? Alors si on met un concert dans ce prix là, ton problème est où? Ozalaki musicien, so otika musique, oyebi ke déplacement, producteur afuti sale wana oyo ozolokosa makambo, baannule programme wana. Bakongolais bana tante ya kotika bamisala na bango mpo baya kobwema concert oyo baolinga bakumisa Nzambe. Yo so omona pasteur Moïse Mbi atangi nkombo ya président moko to akota na makambo omona ya politique. Donc c'est un pasteur, c'est un homme de Dieu, il vient prêcher la parole, il vient chanter l'évangile. Mais si on met de prix parce que c'est une